Emokonzi nzambe libonzali ye lizongisi bondeko ya biso na yo libongisi lisusu lokumu na yo malamu lima biso tobonzeli yo yango eleka enene ya lelo tokobondela moboko ya Kristu mokonzi ya biso po bilengo biso seto. Amen. Mokonzi azala na bino.
tokomi otambo ya mbongo wana Nzambe na nguya yetu mosantu akobongola limpani ye koma nzoto ya Kristo akobongola okeni ye koma makila ma Kristo kamata nzoto ya yo kamata bomoi bwa yo kisa yango likolo ya lotalelo ye kote na nguya yeli mosantu na ukaristia ye Nzambe akobongola maimanso elongobani te na kibokristo kote abongola bomoi bwa yo ekoma bomoi bwa mwana wa Nzambe solo solo bokonzi ozali mosantu yo lizibali ya mosantu bonso yango wana tokobondela yo santisa babonzama ye eyi mosantu ayitela bango bakomela biso nzoto na makila na mokonzi wa biso Yesu Kristo mokolo bakangaki ye amipesi mpe andimi koyoka mpasi akamatilipa atondio abuki yango apesi baye koliba ye alobi kamatani kolia yango bino manso ezali nzoto yanga na kokaba yango ya lino esilisi bango kolia akamati pengeli atondi yo lisusu apesi baye koliba ye alobi kamatani komele yango bino manso ezali nkeni ya makila manga makila malobe kobwasika mpe bwasengu akosopa bango ya bingu embo ya bato banso na ntina te kozwa bolimbisi kwa masuku osalaka boye oya kokanisa mokonzi Yesu tokoyamba solo mokonzi Nzambe tokokanisa liwa peseko ya mwana wa yo tokobonzela yo bileki kopesa bomoi bwa lobiko tokotondo yo Nzambe oleki biso awa mpo ya kokumisa yo tokobondela yo ekokila biso nzoto na makila ma Kristu eli mosantu asangisa biso tokoma se moto moko eli mosantu asangisa
na bayo kanisa papa wa biso François na episkopo wa biso André na banganga nzambe banso okanisa mpe bandeko ba biso bawe bazalaki na elikya ya kosekwa okanisa bayebanso babikise eye oyamba bango okoka yo bamona elongi ya yo elongo na bayebanso basengi tosambela mpo ya bango elongo na bandeko ba biso banso baye bazali na mpasi yo nzoto ebaye tokoizeli yo mokomwa lelo elongo na baye banso bakosala moko na mokolo mosala mpo ya kotombola bomoto wa biso tokobondela yo oyo ya biso banso bawa oyamba biso bomoi wa seko elongo na monimo sainte maria moboti wa nzambe elongo na saint joseph kolombani wa ye elongo na bapostolo mpe na basantu bayo banso baesengo bakanja mpe ya marike bazalaka bandeko bayo awa moseko bongo tokomisa mpe tokembela yo na yesu kristu mwana wa yo wa bolu mokonzi yetukumisa nkombo ya yo Yeah.
Amen.
mpo ya Kristu mokonzi obileko biso seko. Soki bandeko baye kosambela na biso mbala yango bakoki kotele po ete toyeba koyamba bango. Na yango wana tobeteli bandeko na biso bandeko baye kotele mama na boso auti wapi o oyepona mwamoma moki okozonga mwa mikolo ozali awa soki ozwingunga dimanche oyekosambela na biso me tozali na esengo ya kosepela eyinga ya mbotanga elongo na yo. Merci. Nasuka kuna uti wapi bandeko baza kuna kosalisa kozongisa outi Orléans. Ok. Mpona ngonga moke to kosonga ngonga moke liloba napesi na mama awa etongeli mpe na moi mosusu papa, où tu vas bien? Maman, elle habite dans le quartier, mais je suis italienne. Maman, madame, oui? Oui, vous êtes dans le quartier? Je suis de Turin, Italie. Vous êtes de Turin? Vous venez de Torino? Aïe, aïe, Saint-Bernard, au Bénin, vous avez dit Turin, là? Oui, papa. Merci, madame, d'être venue partager avec nous la joie que nous avons aujourd'hui. Merci de votre accueil. Okay. Merci, madame. Papa, oui. De Paris. De Paris. De Paris. Oh, merci beaucoup. Bien, merci. Merci d'être avec nous. Paris. Jazz. Paris.
Simames Mutukutina Simames Mutukutina ve biso nyonso totikali ya tomoni bango toluka bango po bazwa mwa eloko ya kolia na mwa eloko ya komela. Mama Caritas kamata baadrese na bango boboto kamata nimero ya telefone soki mwa komunike ezali nde kopesaka kotika na bandeko otindeli mbeba boye te lelo sango monye akosepela anniversaire me toyebi akende na Kinshasa mpona kokunda leki na ye akufaki bakundaki samedi mpe lelo azali na bandeko alingi kotikala na baboti na kati ya libota mpona kobondo bango mpe akoya akozongela biso mokolo ya samedi yango wana te esika azali ngai na makanisi na nga nayebi soki bakosala bongo te me na makanisi na nga naotindeli fleur bon sikoyo bino bolobi totinda toteleli wana zamba mpona bisa molimo kotala dvd oyo asepelaki azwaki bakolela malamu aletokei ezokana bien pesaki pote eyenga eye eleka malamu bandeko ya liturgie bandeko ya protocole bandeko oyo basungi mpona koteka maputa pote mokoma lelo kozala na bauniforme molati bandeko basalisi bino mpe mpona kotonga yango bamama sacristie bandeko bakobeta litanda bayebi nzembo bapolite balecteur bandeko banse moto na moto na esika azali na contribution apesaki na makasi asalaki mpo te mokongo lelo mobonga nzambe ayeba kotala bino ayeba kolakisa bino te asepeli na engagement kozwaki mpe kosalaki po te eyeka ya lelo eleka malamu na bino banso tombeli na père Thomas na nzambe tozali awa totombeli bino joyeux Noël. Bonne fête de Bino Banso. Merci. C'est à ton père Sabino au bénissi poisson. Mokonzi azala bino. Mwana wa Yesu Kristu
kolakisa biso yembe atondisa bino na bokoko bwa Kristu azala o bandako mpe o mabotama bino ntango wiso. Kristu oyo abotami lelo o mitanga ya biso akolakisa biso bolingi bwa Tata, asaisa biso ote toyokana na baninga banso se malamu. Amen. Kolakisa bato bolingi bwa Nzambe ote mokolo moko okoka koyingela ndako ya Tata lokola Kristu ayei kolakisa biso nzela. Amen. Nzambe wa bokasi bonso abenisa bino banso osangani awa, Tata, Mwana na Elimo Santo. Amen. Kisa esili